te obandi kuna nde aleki mwa bato mwa bainvité nde bazokota kuna aza baptisé par paster ye moko nde ayeki kolukaka na dénomination na base na 1980 na 82 81 nde apesi nga bateme donc nabandi na paster baruti avant koma même paster ndenge mpe aye kosambelela nga na landi natamboli na madate ya makolo na ye ti ndenge nzambe aye kopambola na ke poto nasali 6 ans nazali koya te après nakoma koya presque tous les jours presque tout le temps eza na période mo naza koya kolanda matei awa na 2003 nazolanda matei presque nazozwa avion vendredi nazozonga poto dimanche nazolanda matei awa mpo nzala ile yalaki makasi voilà donc naza ndeko na bino kati na yesu paster apresentaki ngai alakisaki bino mpe ke eza malamu mingi kopona mboko kati na biso nazali mwana ya beka yango wana nazali kosenga na bino ke bovote mpona ntina na nga mais soki kaka bino moka nde bovote tokende tokoriske torate mpe yango mpo bible elobi ke tozala tous lokola colombe mais tozala na ekenge lokola nini awa nyoka donc esengeli biso bana nzambe mpe tokeba mpe na likambo wana yango wana omoni nasangisi bino soka tosui kaka na bino moko kaka tokoriske tobato mais soki tosali ke yo oke koluka bato 5 ya libanda yo oke luka bato 10 ya libanda parce que eloko ezolekana ezali ntango ya maponami paster alakisai bino ke fo kopona moto ya bien mpo toyeba komema mboka mpe liboso eza mawa mingi eta mboka ekomi ntango natali eglize oyo ntango toza kobalisa mboko po tosomba wana kuna nga nazalaki komona ke nga na biso na eglize abie ya monene mpe bolimo naomona yango mabe te mais lelo ntango nakoti awa nakompare na kuna nalobi te moto fo aévolue situation boza na yango lelo eza situation ya bomoto te eza situation presque na ndenge ya nzoto ya bonyama parce que bato bakoki kovivre boye te na kati na mokili comparativement na biso tozouta kuna ozomona ke bato bakoki kovivre boye te or boza na nyonso mpo bozala bien wana nyonso soki ana mboka moko kolo apambola koleka mboko eza te oyebi ata france oyo tozokulisa wana eza na mai ya bien te mai na biso efo batokisa yango balekisa yango na bafife po biso tomela yango donc moto aza motu lokola lolenge na biso azosala mosala mpo azala bien or biso tovandeli badiama tovandeli même mbula ezoloko eza mpe ka bapamboli mpo ekolisa biloko kati na biso mais tozokufa nzala ndakisa motu oyo azali na farine na kati na ndako na ye aza na mai aza na moto mais azokufa nzala ndenge mpe tozali nyonso wana ezali mpo tozala mikonzi ya malamu te soki mikonzi ya malamu bazwi esika okomona ke mboka eki kochange yango wana frère bwanama azali koloba ke esengeli kaka bana na nzambe soki bazwi bakoti kati naza na citation ebele na kopesa bino yango soki bango bakoti na kati bango nde bakobongola makambo mpo oyo bango bazosala na ndenge na bango ke bino bokoma mitema makasi mpo banda kofinga bango bazali kofunga ntango wana ozomona yango wana esengeli bokona frère na bino beya Jean Marie numéro 269 na moamba naza na bakarte na nkabwela bino yango bazokabwela bino bakarte oyo ezokotisa bino oyo ya kolinga oyo eza deja mpo boyeba numero na nga mais oyo alingi mpe kokota na kati na fondation na nga akopesa nkombo epa na ye une fondation kabola bakarte apesi nkombo tozwi numero na numero ya carte électeur soki olingi kopesa numero ya carte électeur elingi oloba teke okomi mbala moko nani témoin te mpo témoin fo topona yo mpo ozala mokolo wana ezali kaka ke mpo nga naza na posa ya ke bao bakovote mpo na nga nakenda bango elongo panda 5 ans mpo misala eza te eloko eza te soki nayebi ekokoti na kati na fondation na nga nde nakoyeba mpe kolukelo mpe mosala nde nakoyeba mpe korépondre mpe na babesoin na yo na mokolo ya lelo nazali na contrat na monsieur Arish azali première rue na hôpital ya kitoko batongi na première rue wana aza camarade na monene
accordé 40% ya réduction pour la bateau bazali par là. Nazali na contrat na Mutombo Dikembe, hôpital Mutombo, et puis na zota la sous hôpital de sanité pour nazala besoin de créer mutuelle moko ya santé. Bino bozingolo ozala pasteur pour la pesi likabo mais ba famille na bino bali ko dibate ba ki ko bénéficier pe na yango. Na eloko na sali ko. Ezali pe ekokotisa makambo ebele au moins lelo bazoya ko lukabina lokola ba électeur. Bazoya ko lukabina lokola ba électeur et pourtant il fallait pas garder bino lokola ba électeur. Ya to pesa bo bazana âge ya ko voter mais ba ki ko zwango sima na yango bomoni ndeko bo pesa bino pe numéro de téléphone na base ta sengaki ke to mona na après ta mususu samedi wana ezoya pona koleka su mardi awa samedi ezoya pona to mona na ba misusu to sangana po to pesa elan ya likambo ngo ndenge tokosalela ngo soki tobakisi mayele te soki tobakisi etingia te tokoresir te. Or, ce qui m'a dit que Nabino a tombé, il faut que ça soit frère de Nabino, Azali ministre d'État. Et ça, c'est pour l'église. Et ça, c'est pour l'église. Il faut mieux que tous à la Bissikawana, que tout le monde a fait un temps où nous sommes pagans. Il y a un bateau qui s'est mis dans la carte, toi, après, vous avez un frère. Est-ce que vous avez aussi la carte? Oui. Oui, on peut poser une question. Moi, c'est frère Soleil Chamou. Voilà la question, Naï. On en a quelques informations. C'est ça, frère. C'est ça, mon frère n'a pas de côté. Candidature d'ailleurs, nous soutenir en tant que candidat président, Nani, la première préoccupation. Deuxième, nous avons compte il y a parti. Troisième question. Bilan n'a eu quoi? Projet n'a eu de société de Sani. Pour une suite de haute photo. Et puis, on haute photo. Vous voyez directement pour que tout le monde comprenne la mission comme on a décidé. Ce que nous sommes tous dans le Congola. Makambo, nous sommes dans la Congo. Et puis, ça nous sommes des découragements au côté de notre frère, de notre école. Et passer déjà de souffrance, chômage, c'est le chômage. Parce que les années, il n'y a rien. Vous savez, comme la on me dit que tu peux. Et puis, le problème est que le premier soutien, la deuxième soutien, comme on a pas la campagne, on va la campagne d'éducation. Ya moamba mpona bakolema moamba parce que nga napoli na lemba napoli na matete napoli mpe na kisenso pe donc navandi mpe une partie na kingabwa donc nayebi kote oyo nyonso ndenge ezalaki kala ndenge toza koya kobuka bamile sobe kala nayebi yango nyonso kotala mpasi na mboka ndeko na ngai yango nde eza kosomisaka mais kotala bavitre efume te façon nazali socialement na poto quand même na boka mopaya naza na parcelle monene kaliti église ko donc nazali socialement yana bisi bino ke bondima ya bolanda pasteur pokopambwama donc parce que nga nalandaki mpe namoni mpe mapambo yango donc socialement naza na makambo ya kokelela te soki nazozwa avion vendredi naye nalandi matei nazongi dimanche avion yaka même 3 000 euros chaque nosali yango pendant semaine mobima pendant 1 mois omoni kaka ndeti ezali donc ya makambo ya nzambe soki nazongi eza mpona pasi oyo ya yo soki tokeli koso tokosungaka biso nyonso po mboka kobanga koyeba ke joseph likolo na ye grâce na ye nde yango wana bandekolo na israel bamosusu bapambamaki na ntango ya bangombe sambo ntango bazwaki nzala kuna bazokaki epaboye nde yango nde asungaki ya bango donc azalaki pembeni ya pharaon ozomona frère donc eza eloko moko ezali bongo kote ya président nayebi nde nali koyebisa bino te parce que bino moko déjà boza déjà na kati na pasi bosi boyembaki ke tokovote lisusu donc boyebi eloko nini bokovote ope bokovote te mais surtout ke nali koyebisa bino frère ozala kote opposition
côté opposition, est-ce que Fayou ou est-ce que Tshisekedi, est-ce que on a tiré une liberté de la démocratie. Indépendant. Indépendant parce que en réalité, on a pas si à retrouver par homme politique. On a pas si à retrouver par au moins, on a basali na appétit moko oyo kolobate bakoyi ba même moi na bilan. Ozomona ko komona ke mutu asali 12 ans asali eloko te aye proposer son candidature. Ozomona teke apozango pe na présidentielle, apozango na provincial, apozango siko oza sikani. Oze sikani. Donc ozomona penza ke bazala baki koyibo même moko na poche, même 1000 francs bakoyi ba. Donc baza bato bakomi na étape moko ya wana biso wana nzambe esenge tola mokwana. Bon. Projet de société eza ebele. Projet de société eza ebele. Misusu nazoloba bango sikoyo te mpona koleka na top Congo mpona loba yango mpo bayiba yango. Eza koza mais omoni ti ntango nakomi na likambo oyo nayaki pase bauti yaki mpo na ngai nayaki na bamindele nayaki na bango na 2016 toyaki na bango mpo tosala courant totrouve ndenge mosusu ya kosalela courant na mai kaka mai tomela oyo tozokabola hydrogène na oxygène tozosala courant a partir ya hydrogène sikoyo courant wana ekozwaka lokola brique totie na ndako soki esili okozwi brique mosusu toza koactive côté courant nayaki na mindele wana tomoni ministre tokoti ba réunion tokoti boye mindele batiki nga 2 mois awa bazofutela nga hotel makambo nyonso tu tozali na paster baruti lokola tomwana tozali na barestaurant naza koexplike mpe likambo wana mais na suka na yango eloko moko elekani te balobi basengi nga 100 000 $ avant basige omoni yango wana omoni ke makambo to ozomona mona wana soki toza na baprojet ebele soki tozwi bisika wana nde tokokoakomplir baprojet mosusu mais na baza tokozwa ntango kosolola mingi kolo mosusu samedi tokotala na bafrère tokotala tokoluka ndeni freding nde tokokommunike lokola botiki bopesi bakombo na fo bopesa bakombo mpona zongo Chéri, será que no quiero que coma bakombo Chéri, pesa kaeba komaka déjà kata papier pe opesi papier opesi pe papier na eloko frère bosala eloko mokili ezosala te likolo ya 10 $, likolo ya $5 oyebi lelo Palestine ezanga mboka mpo Esawu alukaka teka droit de l'Est na badesu no lelo yo olingi koteka mboka likolo ya 10 000 okotikala na pasi ti bango balelaka bayebisaka Yesu balobi ke makila na biso ekwela mpe bana na biso bongo ntango tikisa akotaka eske bazwaka so esika babongaka bango nde bakimaka esika oyeba mpona oyeba kolalisa likambo ndenge esengeli Attends.